Faki oye! Faki oye! Faki oye! Ewunwe! Embazie! Lumbiakolwe! Yangalala! Esengo bie esengo te. Esevuka ki esekui. Tsai vuka ntsai kui. Tokolonga bie tokolonga te. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Toyebi mingi ba mosusu baza na nzela. Ba mosusu Toza ko mibongisa po toya mais temps ya l'heure tomoni ke heure ekeyi biso batu tomonani yango tolobi tosolola makambo nini tokosolola tosimba mosala oyo makasi pamba te Oyo babengi ceinture. Ceinture soki ezali te, je crois elamba wana ekosimba malamu te. Bongo bien bongo te? Alors, makambo mingi toza nango na ndenge ba papa il faut ceinture liboso. Na ndenge nini? Misala nyonso eza na kati na lingomba. Musicien ye nde alakisaka ndakisa liboso. Bongo bie bongo te? Boyebi likambo wana bie boyebi te? Ngai nakoki kozala distance na bino te, bino mpe bokoki kozala distance na biso te. Boyoki eh? Po misala mingi eza koya. Oyo elobamaki ete, Bino soki bozali, boyebi misala nionso boza na yango. Pasi eleki mingi, mais tolobi ke pasi wana ekosila. Bokokima biso? Bokima te hein? Boza ya kolemba te hein? Boza ya kolemba te hein? Eh. Soki naza koloba esika nionso yo ovandaka, lingomba ezali, misala ezali, eh bien tango si ekoki. Omoni que ngai naza kotambola te, meme na ba provinces. Mpo na nini toza kobunda etumba? Mais etumba oyo tozali kobunda, toza kolonga. Nzela dejà si emonani. Esengo te hein? Nzela emonani bi emonani te? Oh papa alingi moto mwindo pe azwa valeur. Yango toza koluka butu moi tozo sambela po moto mwindo pe amonana ayebana po ete oyo bango bakangaki babongisaki pona biso esalama. Etumba eza makasi kasi eh, Nzambe pe aza kotika biso te. Nga nabimi te mingi, naza kokende mpe na Brazza, nake na Bas-Congo, mais ba place mosusu natamboli te. Na Angola mbala moko kaka. Pona nini? Awa nde faut navandela awa. Natalelaka makambo nionso awa. Boyoki hein? Mais tango tokolonga, oh, bisika nionso ngai nakotambola. Tango wana bokomona ke nakomi kotambola partout, eh ben, yebaka que asi tolongi. Yango wana tosimba mosala, eh, programme na biso boyebi yango tina ya lelo. Tina ya lelo ezalaki nini? Moi ya elanga eza kitoko. Boye te? Eza ko chauffer? Mesure. Alors, mokolo. Mokolo ya lelo, tango pillage esalamaki awa na Nkamba, bato balelaka mingi, ah biloko na biso, ah boye na boye. Papa Kimbangu alobi te, bo regretter te, oyo akoya liboso Kosepela ekozala. Nde esika wana kombo ya Sanzu ebimaka. Alors ba papa balobi lokola batu bapanzanaka mokolo ya lelo, yo faki, yo ceinture, zongisa batu wana na Nkamba. Boye bien boye te? Alors tango oyoki ke tokomi na 6 juin, Avant o se preparer obeta clairon na Nkamba batu wana bazonga. Boyoki sikoyo tina nango hein? Nde toza kolanda makambo ba papa balobaki. Sika yo loba malade to problème mosusu eyeli yo. Soki moyen kutu eza te devazo. Pamba te toza koya kokumisa Nzambe na biso, baoyo bapanzanaka, bakimaka, tozongisa bango na kati ya nkambo. Likambo wana tosimba yango makasi. Ngai naza na esengo, moto nyonso oza koluka moyen akoma na nkamba, meme azali wapi na Europe. Nga tango nazomona bongo nayebi ke liloba wana ekozongisa biso na Nkamba yango oyo. Nkamba ezongi te eh? Banani bazongisi yango? Bino banani? Ba musiciens? Mfumu Mbanza aza kokende alobi bino ba musiciens likambo oyo bobosana yango te. Eh, biso toye kosala programme, jeteki, dirigeant, koreki, Ba surveillants bango nyonso sikoyo tolandi likambo wana pona botongi Yeluselemi. Toyebi que misala eza na yango te, toza na mpasi mais Nkamba ezo kotongama eza kotongama te? Na moke moke. 10 dollars na ngai eyebi eye te? Ebele. Ah. Ebele. Sima ekosombama. Batole ekosombama. Nini lisusu? Mabaya? Triplex? Basete? Kolia ya bato? Ah, decision hein? Ah. Ozo zela yango hein? Eh, d'accord. Sinon te mwa moke oyo tosololi nde yango bosimba yango na motu. Botalaka date na bino. Alors, bon, tala kaka. Oyo 2008 hein? Eh, papa Antoine abandaki année nini? Oh, papa apesaki ye mokumba. 57 hein? Na 59 hein? Bon, bolobi nini na 2009? Bolobi nini kasi? Après, bokosala nini? Bokobongisa? Bokobongisa? Economie ebanda tango oyo eh? Eh? Eh! 2009 economie ebanda sikawa awa bazo kokende Kudi ya kosala nini? Ah, ole moke obombi. Diansuka ezali teke na tongo wana ole osilisi nyonso. Kanisa pe pokwa. Donc si nayebisi bino 2009 jubilé faki awa na Nkamba toya ebele tosala mosala tolakisa mokolo yango. Toyokani eh? Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen.